na esengo omotema mpenza ye kotelema oboso ya bino mpo akopesa bino basango olokota na lingala bipai biso bozwami na République démocratique ya Congo mobimba ngai natombeli bino be bolandi bolamu neno sango etali ministre etobengi mokambi mbula matari ya République démocratique ya Congo ayebaki penza kokende kuno ndako ya bakeli mibeko mpo akoyeba kotika ye yoko poloje etali mwango mwa leta ezali obe Judith Suminwa atiki obilo ya ndako ya bakeli mibeko ya République démocratique ya Congo mboko mikanda etali mingi penza mobeko na maimatali mwango mwa leta po ya poloje etali mobeko mingi penza na o etali finance po ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na misato pe poloje mosusu etali reddition na o etali compte po ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na mine etozali pe na o etali muyoko mobeko ya rectificatif na o etali mwango mwa leta ya mobu moye kasi to ebe ete misolo miango ekosala motango 49,847 milliards ya mbongo ya franc congolais po ya poloje ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na mitano pe na o etali ba pourcentage toloba ete poloje mwango ba pourcentage emoleki po ya mobu moleki toloba motango tuku ibale na yoko ya pourcentage de ekosala misolo 40 millions 986 millions ya mbongo ya franc congolais oyo esili komata mingi penza na projet mwango pe mbula matari etobengi mokambi mbula matari ya République démocratique ya Congo atali koloba yoko ba projet mingi penza na o etali pologame ya mokambi ya ekolo Congo démocratique na o etali ba territoire 145 esengeli penza tomo ezwama po ete ebana komema mingi penza ntombwa lolenge longo bani na République démocratique ya Congo nde ezalaki maloba ya mwasi mokambi mbula matari ya République démocratique ya Congo tosimbi mokapo ya mibale wana toke kuno ndako ya bampaka basena epai wapi Jean-Michel Sama Lukonde ayebi na kopesa nzela po ya session ordinaire ya sanza eye tozali ya septembre mobu mwa koto ibale tuku ibale na minei ondako ya bapaka ya Sénat kasi omoto mingi penza maimatali bokengi politiki pe économique pe na bobiki ya ekolo nde ezalaki mama ya likambo kasi to ebe mingi penza milulu mwango ezalaki po ya maimatali 4e législature pe na o etali 3e république ya ndako etobengi ya chambre haute pe lisusu bampaka bapesi libaku lilamo ondako ya bakeli mibeko wana toko mona mokambi ndako mona Vital Kamerhe pela moko bantoma banso pe lisusu atombeli libaku lilamo na baimbula matari ya Judith Suminwa pona mingi penza na mosala bakosala pe mikano e bazwami po ya komema ntombwa pe na boye ya mama ematali bituka esengeli koyeba ete esengeli kopesa nzela na maimatali bituka pe misalema po ya koyeba kokokisa mingi penza bobiki bo elongo bani ya bituka biso pe kolandela na mobaku na moboko mingi toloba bongo na o etali bapologe ya bobiki ya bituka biso ya République démocratique ya Congo pe o maloba na lisusu atasi koloba mingi penza misala e mapinga e koloba kosala pe esengeli kopesa lisungi lolenge elongo bani pe lisusu na o etali ba bituka e koi mabakuto pe ba makama esengeli kopesa maboko na boye Sama Lukonde po ya kosukisa atondi botondi na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na mokumba akosala po ya oto bengi renforcement de capacité po ya bai force de défense pe na o etali bokengi kasi ezali bongo po ya kosukisa babo ya uli e kosalemaka e to bengi batomboki po ete République démocratique ya Congo ezonga sima kasi mikano ezwami po ya koyeba kosukisa boya uli mwango toko bana basango ya biso tosimi mokapo etali sango mingi penza etali bai transport ya likolo etobengi Congo Airways o ezali ndako mingi penza ya mosala etali pepo kasi toyeba ete bai Congo Airways bazwi solongolu po ya mikolo tuku na libwa tope 90 jours onzela ya association ya transport aérien tope maimatali mingi penza transport ya likolo pe bai aviation ya mingi penza etobengi aviation civile ya République démocratique ya Congo po ya kopesa bango nzela ya kolengela
kotia o misala toloba bongo moko ya ba avion A320 9S AKD sima ya kosukisa maimatali mikanda bongo bakolekana o etali kotia penza onzela tope maimatali boko ba avion misusu Congo Airways SA asukisami kotia o misala mingi penza maimatali certificat moyen ya mosala ya pepope IATA o ezali wana mingi penza boko ba mikanda ekopesa ye nzela na o etali mosala mia bango to telemobe na o etali transport o sika tokei epai Jean-Pierre Bemba Gombo o azali mokambi atali transport ya République démocratique ya Congo ayebaki solo koyamba mingi penza lisanga naino ya bakumbi mituka ya minene ya balabala ya monene pela moko pe bakambi oyo bakokambaka ba entreprise yango po ya koyeba kosola boko ba grève eyebaki na kosalema kasi esengelaki kokuta na kosolola mbuzu na mbuzu na moto ya yambo atali transport kasi masolo mwango batali sikolo baete ndambo ya biyano esi ezwami sima ya bango kobima mingi penza na likitela yango bo etalisi André Tikonji Tinkeke o azali mingi penza mokambi atali ndako mingi penza etobengi intersyndicat ya bakumbi ba mituka ya minene kasi alobi ete bazali baimboka esenge na bango kobombana te bazali wana po ya koyeba kosala mosala po ya komema mingi penza ntomo ya baimboka pe lisusu moi comité etobengi mwana mboka Franck Tibangu toloba bongo yepe atasi koloba ete bazali wana po ya koyeba penza kotio misala maloba ya mbula mataki pe balaki ete mikomeza ekoya toloba suka ya mokolo mwa ya minei to pe toloba mokolo mwa jeudi bakoyeba penza kozwa mikano bongo elongo bani po ete bayeba na kopesa nzela ya kosukisa bagrave yango kasi toloba ete mokolo mwa lelo nzela penza epesamaki pamba te bapesi nzela po ya kosala bango mosala pe kokumba ya bango bamituka ya minene po ete kotatabana ezala te mingi penza na baye bapesaki ya bango marchandise to kokoba na basango ya biso sima ya koleka na transport to simbi mokapo etali INPC o ezali boko lisanga e ya monene kosangisaka mingi penza bapandisango ya République démocratique ya Congo ba l'équipe ya mbala jomi congrès e penza sangisaka baike po akoyeba kozwa ba mikano lolenge elongobani na maimatali mingi penza bopalanganisango na boye ministre ya mbwatali bopalanganisango ya République démocratique ya Congo Patrick Muyaya ye azaleki wana po kopesa nzela mingi penza milu mwango mosalema ki na ndako etobengi ya centre nganda kasi na boye tokozonga penza po kopesa mingi penza babolai ya sango yango kasi ekotalisa biso mingi ete na basango yango kuna ngambo ya INPC c'est ça et tobengi conseil supérieur de l'audiovisuel et de la communication bazalaki te omolulu mwango kasi mingi penza na oetali molai basango yango tokozonga na etandoki ya bino ya social television po ya kopesa basango yango na molai kasi po ya kosukisa basango ya biso ya moko mwa lelo toyeba ete na sango etali mingi penza masano tosimbi mokapo etali ndembo toyeba ete po ya mbala mwambe to pe mbala 8e édition ya CHAN oyo esengelaki esalama po ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na minei bapusi yango po ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na mitano na sanza ya février po ya championnat etobengi d'Afrique de Nations CHAN na mokuse masano mwango makosalema bikolo basato wana tokomona Kenya tokomona Tanzanie pela moko Uganda nde bango bazali wana etobengi mingi penza baye bazwi mokano po ya koorganize mingi penza masano yango kasi na ino CAF apesi na ino te mokolo na o etali mingi penza ba match ya éliminatoire bo etali sikolo ba mingi penza sango epesamaki onzela ya mokambi ya Confédération africaine ya football Patrice Motsepe oye wana azali penza mokambi ndako wana kasi mikolo ezali koya tokoyeba solo penza boko ba groupe oyo ekosala mawana po ya koyeba banani esengeli baleka na éliminatoire ya CHAN ya mobu mwa koto ibale tuku ibale na mitano na basango etali masano nde totie litono po ya ndambo ya basango tolengela kopesa bino banso bolandi biso bipai biso na République démocratique ya Congo mingi penza
bayi bituka eswami tokomona na chopo pela moko mongala bosalo bebongo bolanda basango na etando eke ya bino ya social télévision ezali boko mingi penza etando eke ezali wana mingi penza kolobela mai matali bobiki ya bato pela moko komema ntomo pe ntombwa lolenge elongo bani ma tondi pamba ti bolandi biso na bokebi